mwana papa leki na ya lobby Junior umena ero ezo répondre kaka na Facebook baninga bazo souhaiter ba anniversaire mais a umeni makasi tolobi atoya lokola eza anniversaire na ye nana kiti aye kobenga biso na kiti na se kuna na se na maneno na mabuti kwa msuba bini na mati na mwana ba JM banda wana baye na mokozi na bango na hôpital zoka basi ba Junior si asali accident na moto batutaki ye voilà batutaki ye na moto au niveau ya station ya RTNC siko moto wanaki akima nde bajie bake kozwa mwana balokoti mwana bazwi na moto ya bato bake balingo bakenda na hôpital mosusu alobi tokende pana biso kuna ya hôpital ezala nde baye kobenga biso nakumisisa ko abokanaki te elikaki ezala mabe me bamoto etutaka bato bakufaka me ye abiki topesi nzambe merci nzambe azwa lokumu. Amen. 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 Na Yesu mabovu ya Bwana. Alingaki na témoigner mukolo mususu même temezo simba te. Oui. Ezalaki na école na banda kotangisa ya privé. École wana totangisa na kamara na auto yaka na ye awa. Tosali awe bandi awa. Tokomi jour ya kokabola mpo toza 7 personnes ekomi 9 personnes. Natuni boyeza ni bato mususu basalaka wapi na mwana kango te. Opole ni lotuni bongo. Bon, quand on peut ça na bibo, boti kala na watangisa mususu te. Ndongo ya kebanda na ndako. Kamarada bantu lelandi. Tuko kopanda ndenge nini ngaka? Na kopanda kaka. Tuko taona bato tangisa tena bato kopanda ndenge nini? Na kopanda kaka. 2 jours, 3e jour, 18h, na yoka babenga. Oh, ils ont école moko, bazo ko batwa atinda otika badosi. Na kei école wana, école ni mwana sate. Kaka, babantima, on potika badosi ko. Na tia ngai ngami. Ngana sana septembre kuna papa dobike ata ile ko isate sala kaka bongo. Na tiki anga dosi. Na dongo na tongi na ndako. Tangu na tongi na ndako 3 jours na ye bayi so partir na baye banda ko komisa bana na bandi ka wana na banda ko komisa bana école déjà banda 1 mois mais ngana yeko banda kaka après 1 mois wana premier jour na komisi 30 deuxième jour na komisi 30 quatrième jour na komisi 30 ko komi ndona classe pe e bandi siko tant que c'est bandi directeur azato directeur coordinateur motabotinda ye boyina boye ngabi non Fredi awa ko répondre. Ata bazana ba directeur ngate kocha directeur. Ata ya prier ya mkuse. Na tongo na kena yo mo coordinateur alobi kende na bureau coordination ba pesa yo ba arrêter. Ezalaki mercredi. Depuis nga bi para merveiller ko sunanga kuna para Jean-Pierre Amodere ko ngamza modérateur na kende na ko na kende ko swa ba arrêter. Akei kuna balobi yo kaka mtoyo uzabarete to chio petite batu ko chaka application papa etienne na kamba to se to petit dossier bonge bingo bota la prière. Bana nzamba haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Soki bomoni na yenga guitare kuna ko témoigner Yesu asali ya mingi anzela musala oyo anzela koyembela ye koya ntango nyonso mpona kobeta koyembela ye na nzela eloko oyo nazo témoigner bolamu nzambe asaleli ngai esi elekaki pai na témoigner pasteur jisa ayebisanga témoigner me nakanga motema ntango azoka to témoigner nalo témoigner bolamu nzambe uta ane bandaki kino lelo
tozobundisama makasi na nzela ya mabota. Ezalaki na mokolo mosusu bapesi nga message epa prophète Edo. Alors bisambela bazoluka baboma yo. Bien-aimé, nakotaki prière à 3 jours. Kobima prière na ngai, madame autaki déjà la prière d'intercesseur. Et tant babimi ngape na koti 3 jours. Kobima na bimi prière. Bien-aimé na kena ndako. Elobe kamusaki nga tango na kena douche. Nasali besoin. Bali na mina kolo. Dikamba kokamwa. Nini ebungaki? Oyo ya ngai ebungi. Eloko wana papa elimwe. Atikali vide. Natikala vide. Osio yoka makambo wana wapi? Na témoigner yango papa esaka mo. Ekele ya bachina yebisaki bango. Babandaki koseka. Ba mama prophétesse la ba mama na biso nyonso bayebaki makambo. Mama bandaki ko priere yango makasi boro eso. Pasteur John Mondo yebe asambelaka lisusu mpona nga na kutu aluki kobanga te. Eza na nzamba Jérémie Tambo Alwingo. Bien-aimé, ezalaki somo. Ozana eloko na nzoto mais elimwe. S'il vous plaît, le père maman ndenge bozana tolo mibale mais moko epungi. Alors, tout sambelaki makasi. Na nzamba za malamu na zwa mwasi moko. Mama telefona no tembea. Afana kimia alubi papa zara kimia. Ata ebongi na kofanda ka. Kimia. Na kozala ka. Azo sambela. Ngala do sambela nzambe zoki seloko na nga. Ata ebongi. Nzambe zoki seloko. Nzambe zoki seloko. Nzambe loko na nga. Bien-aimé, vous avez une histoire à moi-même. Alors, na témoigné pour la retard et pour la Zambie, on a prié sans cesse. Et ça na basali ya solo. Wana papa azalaki na Lubumbashi na mama. Mais pasteur John Mondo tango na bengi papa ngai awa na tikali étiquette. Alobi simba na simbi kaka place wana na tosambeli asambeli bizala kimia lala. Na lali me wapi pongi. Pongi ezate. Ina si nzamba Jérémie Tambo mupesa na pongi. Après singa pongi na suki na 3 na 4 na moni eye. Voilà témoignage na ngai. Uta ane bali kino lelo. Ba mingi bolo sakana prière. Ba mingi bolo sa prière, ba marathon de prière kwa maseki. Mais na koyebi sabino kangama na nzambe pero kama musala moko ko banda osale na ye. Merci. Alléluia. Amen. Après la témoignage ya mki. Na yeko kubisa nzambe na oya sali katika libota nanga. Bele awa na yele lote ngaki boka kina buki. La fois passée na marathon kaka oyo izalaki mardi masenga message hapa. Eza na bato linga bakutana mwana. Mena sambela makasi. Lobi ensemble. Yonde molongis longisanga. Tolali andrebi mwana gandaki na bakeleki hospital. Bana nanga nyoso misatu bazalaki na hospital. Claudia na Daniela na Emery wana. Alobi sampe ngada sani na problem oyo. Kokoma na hospital ko wapi? Ewa. Okay. Merci. Kokoma na hospital we baladi mususu aye. Aye ko sala examen oyo ngama kila esili akomi na 7%. Daniela. Alobi sam. Bana nanga basila kama kilate. Ipepe oyo euti wapi? Modela ngazambe. Nazana elonga mususu te obele yo. Navandi mwana mususu aye kako koma boye mwana vraiment azokunda bayisie pasa l'examen mwana ye pe makila esi kaka na seconde wana papa mwana lobi oza baminga bozo ata biloko na nanga ndako comme ça bobikisela ngama aboya kibona 45,000 francs apena lobi c'est qui ngapena na problème oyo soki na tali bango te mwana azokufela ngai ka ndenge tozo na so la boye naoka ke mwana akufe komi konela alobi zambe na bongo zambe ya Jérémie
Songanga ipo nazana elika kusisuti. Na luki mbongo na pesi bae na makila apesi mwana. Après 45 minutes, mwana zalaki déjà kolemba. Na moni azosenga mai. On va pesa ici na lobi Nzambe ya Jérémie. Merci parce que osali. Voyez qu'on a la journée de qui nyoso anesi babandi kiri ya malaria va pesa bango première séance jusqu'à ce que vendredi wana na yakite dès samedi Nzambe asongi toye kobima abina hôpital baki to lali nzoto ezole bakaka lodi abaisa kinda kozwa kiri ya tongo na poko lelo oyo na tongo melebe na yite to na buki mwana lebi makasi okoma na hôpital docteur alobi te mwana oyo akozonga te atikala kosala examen ya bakila parce que alebi makasi te ba problème ezali tena alobi na mama na ina lobo yo tikala na mwana soto keto Nzambe asonga yango na osenga bino kotika biso te na prière na yebi ke Nzambe ya Jérémie akosala. Merci. Assis à salut déjà. Bonjour papa. Papa na molo tone sengo ko yezo zoni ne yezo ko se passer dimanche lelo. En tout cas, les lots, c'est on a les casse parce que tout le monde est que Dieu te donne la rosée du ciel et la graisse de la terre. Donc nous avons azipayola la rosée pour l'ondele à l'eau na mafuta pour les donc il y a mon la dit ce qui nous a si pour l'ondele à l'eau pas moli ndenge ni mozali na moni temo c'est pas ce qui fait pas moli na moni ecclesia mo batoni c'est Merci beaucoup. Bonjour papa na ngai. bonjour. Papa na moni lelo zaki pena mouvement papa. Oui ça soni c'est passé dans journal lelo. Journée à lelo vraiment ezala journée moko ya kopambola parce que adoration to ça lelo ya kosilisa marathon tozalaka nango ya 5 jours vraiment eleki nano bien nayokaki vraiment Saint-Esprit azala na kati na biso c'est pourquoi nazalaki vraiment joie parce que Saint-Esprit asali misala na ye Na marathon orateur du jour azaki nani? Bon, orateur du jour tozalaka na 4 orateurs mais oyo asilisa lelo nde papa na biso évêque représentant ya communauté na biso ya prier sans cesse thème na ye ezala ya koloba ke lelo nde vie na biso ebandi donc vie na nga ebandi lelo vie oyo na banda kolekela na liboso wana ezalaka vie te mais lelo nde vie na nga ebandi lelo donc makambo nyonso ezala ya mabe nyonso wana eleka mais lelo nde ebandi ezala thème na biso oyo batanga na kati ya livre ya Genèse chapitre 7 verset 28 nde ezalaki ti lisusu abandi liboso vi ya ntango ezaki abanda kopambola mwana na ye Jacob alobi ke mwana na nga lelo nazomona eloko na yo ke lelo eza ya kitoko donc vi na yo ekobanda kozala ya kitoko. Amen. Juu ya siku ya leo nasikia kumshukuru Mungu tena kuvumbua tena mahubiri ambayo tulikuwa nayo pendant une semaine. Tulianza ya marathon de prière yetu yenye ilikuwa na parole de base ya Genèse 27:28 ambayo tena naja kutuonesha siku ya leo ya kwamba Mungu ni Mungu tu, hakuna ambaye anayemfanana na hakuumbwa na mtu, alikuwa ye mwenyewe Mungu. Nasikia kumshukuru Mungu sana juu tunaingia tunaona mbingu zinafunguka, tunajazwa, tunamwabudu, tunamtukuza, tunasema tu sifa ziendelee kumwabudu. Okay, merci maman.
Bonjour papa nanga. Papa, au quoi vous avez dit s'est passé dimanche à Lelo? Dimanche à Lelo, tunapita bien sana. Dimanche à Lelo, prestation ya leo inikonsole sana. Prestation ya leo inaanza maisha mpya siku ya leo. Kutia parole ya leo. Prestation ya leo inaleta tena ushindi, deliverance kwa watu ya Mungu. Tutamina bariki Mungu. Penda Mungu bila nafanya siku ya leo kana mshabushima ndani ya roho. Bonjour papa nanga. Na moi qui joue là aujourd'hui vraiment na sengo makasi. Pourquoi vous en allez là lelo? Merci d'abord pour la question. Journée à Lelo, dimanche à Lelo, dimanche vraiment joyeux, la Katia. L'église priait sans cesse. Parce que voilà qu'il y a un marathon de prière depuis mardi. De clôturer en gros Lelo dimanche. Vraiment, tout le monde qui n'a pas de makasi. Parce que moi, on a un salé biso. Nous avons botama, ma difficulté est belée. Tout le monde qui n'a pas biso, mais na kozana nzambo yo, nzamba Jérémie Tamboalimbo, prophète des nations. En tout cas, les gars qui le retournent pour Misaï Makasi. Alors, Milulu on t'a dit combien de jours? Milulu est là qui a 4 jours depuis mardi, mercredi, jeudi, vendredi, donc clôture le 5e jour. Tu as combien d'orateurs? Orateur, Mazala qui 4 orateurs et clôture, c'est là qui est mon prophète Jérémie. La marathon, trop bien si thème ni. Thème ya marathon est là que Dieu me donne la rosée du ciel et l'huile de la terre. Ok, merci papa. Bonjour papa. Bonjour. Au quoi vous avez dit c'est passé un journal Lelo? Mokona Lelo, c'est kitoko makasi. Tomoni grâce na Nzambe kosopa na kati na église. Tomoni makambo ya kitoko koleka kati na église. Tomoni Saint-Esprit a touché bato lelo kati na église. Lelo ezalaki mokolo ya clôture ya marathon na biso tozalaki na ya 5 jours. Oyo ezalaki na thème que Dieu donne de la rosée du ciel et de la graisse de la terre. Lelo nde tosukisi yango. Alors mokolo na lelo tomoni ngolu na Nzambe kosopa na makasi kati na église. Saint-Esprit a opéré un miracle kati na église mokolo na lelo. Asimbi batu batondisami, batu batémoigner monene na Nzambe, maye Nzambe asaleli na bango tout au long ya 5 jours ya marathon na biso. Nzambe ya évêque Tamboalimbo Jérémie a se manifesté makasi kati na 5 jours oyo. Merci beaucoup. Merci papa. Mwikana mutu mwenesha ubantu zambi mweze bishimukolo. Ezaki milulu ya combien de jours? Ezalaki milulu ya 5 jours to bandaki depuis ma tout banshi kati kujibiji muji 3 muji 9 muji 5 bashiki lelo wa dimanche. Borate bazaki banana banani? Bibi baishi bonsi baishi wako batano. Mwishi wako mpala uvu Pasteur John Mondo. Mwishi mwibiji uvu nani pasteur ni Jacques Emmanuel Mbanza. Mwishi mwisatu kwa Pasteur JC Nabanza. Mwishi mwinai kwa Pasteur John Mondo Kafek. Papa wetu Pasteur Révérend Apôtre Jérémie Tamboalimbo kiwa shikishilebe. Maman na thème na mission milulu ezagini. Tiene bwalu chetu kibuchani. Bikwangate bin Isaac mwambila Ezau. Bwana Ezau alwa amushipela nyama amupe shaja komsa amubeneshi. Pinde pa Ezau muyi mwangata nyama Ezau muyi kukushpa nyama Jacob mwangata nyama mushipela Isaac. Pinde Isaac kujai paji Isaac uja benesha Jacob. Wambile Jacob bwani njinku benesha. Jibeneshi njinku benesha ja bintu bya mujulu bikutulukila mafuta mu bulaba ikala yeba mu peshani ko keshi kubale ba boss bani ikala kumutu kwa bana ba boss. Merci. Bonjour papa nanga. Bonjour.
papa namonaki image ya lelo vraiment ozalaki ofule au moulin okoyesa biso nini ezalaki journée ya lelo tozalaki na journée ya kolue nzambe lelo tozalaki kolue nzambe ezalaki mpenza journée ya biso ya dimanche ezalaka journée ya kite louange ya adoration lelo vraiment tolulaki nzambe makasi na gloire ya nzambe ekitaki kati na biso namoni comme si bozalaki na milulu okopesa so tema milulu yango ezalaki nini tozalaki na milulu moko ebandaki mardi passé ezalaki marathon de prière ya clôture ya fin de l'année moni baeglise ebele ezalaka na systeme bango bazalaka na bamarathon kaka na suka ya mbula semaine ya suka ata mosusu mwa mobimba biso papa na biso nzambe na ye ayebisi ye tobanda na début ya mois ya décembre voilà pourquoi tobandaki na début ya mois ya décembre kite na biso ya marathon oyo teme nango ezalaki que Dieu te donne la rosée du ciel et la graisse de la terre wana nde ezalaki développé na basali ya nzambe makasi ya église communauté prier sans cesse nde basalaki mosala. Merci papa. Bonjour papa na ngai. Namoni oyo oza na esengo makasi esengo yango eza ya nini? Esengo parce que tobandaki milulu et puis mardi le 8 décembre alors toye kosukisa lelo le 13 marathon ya 5 jours ngai nazalaki modérateur c'est pourquoi nasepeli makasi. Milulu yango ya 5 jours ezalaki na thème nini? Thème que Dieu te donne la graisse et la rosée du ciel et la graisse de la terre. Orateur bazaki banani orateur Jean. Premier orateur pasteur John Mondo, deuxième orateur diacre Banza Emmanuel, troisième orateur pasteur Jean-Claude Inabanza, puis quatrième orateur pasteur John Kafeke, le cinquième orateur le Papa Nabiso, le représentant légal Jérémy Tambowalu. Nini yo bénéficié na milulu? Na bénéficié grâce makasi parce que naza mwana ya prophète et en plus na salaki modérateur donc il y a milulu wana c'est pourquoi na bénéficié grâce ya makasi. Merci. Bonjour papa. Bonjour. Papa, tout le monde Moussa Lessili, quelles sont vos impressions? Merci beaucoup pour la mokuna de Kunanga. Tokumisi na nozambe parce que Moussala oyo ebandaki depuis le 8 décembre. Lokola nzambe abisaki biso akopesa biso elonga asungi biso vraiment na Moussala. Moussala eleki kitoko. Bon papa, bon thème ya Moussala na biso ezalaki nini? Thème ya Moussala na biso ezali na Genèse chapitre 27 verset 28. Thème elobi que Dieu te donne la rosée du ciel et de la graisse de la terre. C'est-à-dire Nzambe apesa yo londende ya lona na biloko ya mokili. C'est que biloko nyonso eza na se ya mokili eza ya Nzambe. Oyebi ndeko bana na Nzambe batambolaka na biloko mibale. Eloko ya liboso batambolaka na yango eza Saint-Esprit na parole kati na bango. Ya mibale il faut bana na Nzambe bapambola. Soki bana na Nzambe bazwi lipamboli te, moye ya kovanda ya kotongela Nzambe. Meme ya kotangisa bana na bango, meme kotonga église, c'est difficile. Siko il faut Nzambe apambola. C'est pourquoi teme wana moment Isaac apamboli mwana na Yeshako, faut pe biso Nzambe apambola pe biso. Ata tontoni sangi na molimo musantu pe tozwa pe mbongo bozwi ya maboko. Yango nde zo sala ke musala ekende liboso. Soki mbongo ezate musala ekende liboso te. Ok papa. Papa na milulu ezalaki soki 5 jours je crois. Oui oui. Et 5 jours ba orateur bazalaki banani na banani. Ba orateur tozalaki na orateur ya liboso ezalaki pasteur John Mondo. Yende azalaki orateur.
ezalaki ateyaki mardi, mercredi ezalaki diacre Banzango Emmanuel ateyaki kitoko makasi. Jeudi ezalaki pasteur Jean-Claude Nabanza ateyaki kitoko makasi. Alobelaki surtout Jean-Claude Nabanza alobelaki pour la makambo ya coach entre Rosé na Grèce. Il faut mutu moko asala na katikati pako côté yo bien pona okota na lipambo soki oza na côté te osala le côté joueur nyonso azala na coach soki oza na entraîneur te cameraman il faut azala na coach pasteur il faut azala na coach prophète il faut azala na coach et songa biso makasi na vendredi ezalaki pasteur John Kafek docteur yepe ateyaki biso makasi saki résumé ya ba nyonso bateyaki mais après ça qui biso ba fongolo misato et ko iko fongola lola pona muto azuli pambo alobelaki yango pe esulaki biso makasi na lelo ezalaki na moko lelo dimanche na clôture prière ezalaki kitoko makasi bana na Nzambe ekotaki bango na mitema teme na biso koto okonkri na lelo tokonkri na ngo lelo tolobelaki pona vie ebandi. Vie ebandi. C'est-à-dire quoi? Mikolo nyonso tamboli na kati ya souffrance, ya kolela. Osomi kuta obotami. Mais osala kati ya vie te. Osoka ni satana kufa, soki atana kufi, esali eloko te. Non. C'est un message d'encouragement na bana na Nzambe. Ayiba ke vie ebandi. Après prière oyo. Jacob azalaki na vie te. Il fallait papa na ye akotisa na kati ya vie. Akutani na Nzambe. Nzambe asomeli na ye vie na ye ebandeli wana. Après lipambo ya papa na ye. C'est que bana na Nzambe pasala na kondima ke vie na bango ebandi. Oh, papa souki inspiration ya milulu oyo. Yomo kovanda kaka composer kaka milulu ke il y a autant de jours thème rozala boito, j'ai espéré quelque part. Merci beaucoup. Et milulu oyo ezalaki inspiration ya Nzambe. Nzambe nde ayebisaki ngai na décembre oyo il faut tosala prière wana. Parce que eza prière ya makasi omoni na mboka na biso tozana difficulté makasi. Tozana ba maladi moko bato bazokweya meme na nzela. Sans prière, nous devons vivre terre. Nous avons besoin de l'eau et so sala ke batuba sala na kati ya souffrance eza nini eza kozui bazana bosuite et puis ba manquer le ressource eza saint esprit pour te protéger bango moment ça va pesinga inspiration wana inspirer ngai na yena comprendre vision ya Nzambe bona bana na ye ne yango to ye kobimisa yango Nzambe pesi biso na mukanda to ye kobimisa yango bana na Nzambe vraiment. D'accord, merci beaucoup. Merci ndeko Nzambe apambola bana na Nzambe nyonso lelo bananga ya suka Nzambe apambola bana na Nzambe nyonso bana nyonso ya prière sans cesse na bana nyonso bazolanda biso parce que na moment Nzambe azopesa biso maloba ya koloba na bana na ye bana na Nzambe bazoya koyoka yango eza kitoko makasi ba continuer ndenge wana Nzambe na biso akotika bango te Nzambe pe abatela pe mboka na biso na bakonzi ya mboka apesa kinia na mboka pona église pe de liboso ba kopesa kinia eza biso bato ya prière mona to so la prière to so tombola pe mboka ekende liboso mboka eko ende liboso te saba sala na Nzambe c'est pourquoi to so la prière ya makasi pona to bloquer ba étouffement nyose ya monde de ténèbres to so bloquer yango mais que Nzambe atia